eza moment oyo Nzambe akota matambele na se na mabele tant Yesu Masia akozonga na gloire na ye tant akota makolone na se na mabele c'est ça on appelle jugement dernier et jugement dernier est ça mabele mais soit temps ya kotambola conformément à la volonté de Nzambe soit temps ya kotambola volonté de Nzambe oyo zomona lelo eza ngo passager puisque le lobby Nzambe akolongola mokili akoguma mokili lokole toko na biloko nyonso akwase beneme ya kozwa nyonso mokili ozo mbongo ozo mituka ozo basi ozo nyonso lobby vie éternelle okotia ngwapi ya ozo nanga oza conscient est-ce que yo lobby ce qui est sans zongi okota lolo okoyi cette conscience de la chrétien okoyi cette prophète okoyi cette pasteur mais bien oza conscient oye oza conscient est-ce que ce qui est sans zongi lelo na 12h à lelo est-ce que yo oza siko okota lolo et bien aimé vie na yo o l'excellent wapi éternité na yo o l'excellent wapi moment et s'améliore le closobika le closo vivre et ça moment où il fallait bon la motema na yo o yamba Yesu Masia o yamba Jésus na kata mo na yo Jésus revient bientôt bien aimé Yesu akozonga kala mingité luka moyen o bon la motema na yo et le consamba bomela se na gomo et ça qui likolo ya PD peut-être le monde que singo pose na grand frère na za PD pose na grande sœur na za lesbienne mais na zo bisayo nzamba bomela se na gomo à cause de PD à cause d'impureté à cause ya lisumu bien aimé bon la motema na yo yamba Yesu Masia to comme la temps de la fin de comme français asali mutuka na ye apesi na kombo 66 bien aimé ezali sur bon mati asali mutuka apesi na kombo ya 66 tu ne pourquoi opesi mutuka kombo 66 alobi eza bongo marqué ya Satan to marqué ya bête ya moment to komi nango et comme très bizarre Yesu akozonga eza slogan te eza réalité na zo bisayo eza chose vraie que Yesu akozonga Yesu azana zela azokozonga batangeli biso mukana Matthieu 34 36 à 39 Matthieu 34 Matthieu 34 36 à 39 24 pardon Matthieu chapitre 24 Matthieu 24 pardon Matthieu 24, 34 à 36. 36 à 39. 36 à 39, je lis au nom de Jésus. Amen. Pourquoi ce qui est du jour et de l'heure, personne ne le sait. Ni les anges du ciel, ni le Fils, ni le Père seul. Ce qui arrivera du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. Amen. Amen. 38. Car dans les jours qui précédèrent les déluges, les hommes mangeaient et buvaient, se mariaient et se mariaient leurs enfants et mariaient leurs enfants, jusqu'au jour où Noé entrait dans l'arche. Et ils ne se doutèrent de rien, jusqu'à ce que le déluge vint et les emportant tous. Il en sera de même à l'avènement du Fils de l'homme. La parole du Seigneur. Amen. Bien aimé, Matthieu 24. Matthieu 24, 36 à 39. Et kozala nenge moko nenge zaki na te anoui. Koya mwana na moto eyebani ngonga te eyebani RT eyebani mukoloti. Même tata, même ange, même mutu moko te ayebi kozonga na mwana moto. Bible obi akozonga. Bible obi nenge zaki na te anoui nenge pe kozana kozonga mwana moto. Batu babalisaki bana bonga basi, babalisaki bana bonga mibali, batu babalaki, batu babotaki, basalaki nyonso bako sala. Mais délige eyaki. Et tant monga délige ye bien aimé et bomaki batu nyonso. Et ravagaki batu nyonso. Yaya, ndenge zaki na te Noé. Noé masuwa ne sala 100 ans. Kotonga masuwa Noé sala 100 ans. Et tant mato tonga masuwa, bana ya Noé bato tambola. Bato tuna bonga lobi, tata na bina tonga kanini, atonga kamasuwa. Tata na bina tonga kanini, atonga kamasuwa. Tata na za aventurier, masuwa zo tonga, mbule betaka te, mbule ko ute wapi, mbule mwaza nini, alingi nini. Bien aimé, mbule ya liboso beta, ezala mbule ya délige. Bananza masala okili.
Mbula liboso ebeta ezala mbula délige. Et le cas batako kalikamu ya mbula batako douter batako ndimati. Mais bien aimé, Bible lobi délige et salama. Mbula ebeta batu bakufa batu babika ezeleka Noé na mwasi na ye na bana na ye. Yaya célibataire a okota lolati. Ozo kama se koza célibataire yeba ko okota lolati. Ezo senga lelo zo décision ko bala. Soko bali na te bien aimé okota lolati. Yaya célibataire a okota lolati. Oza ve na yebiso ke yeba yango lelo okota lolati. Ezo senga lelo zo disposition ozo temps ya ko zo engagement ya ko bala. Yaya ndenge salama na te ya Noé enenge ko salama na te ya mwana na mutu. Batu baliaki batu babelaki mais délige et salamaki. Bible zo ba mukanda ya Amos nzala kozala bato okanzala mais nzala ngo beneme ekozala nzala ya koliate ya fufute ya mfumba te mais nzala ekozala eze ya matembelete mais nzala ya parole okoluka lobana nzambe okomona te okoluka basena nzambe beneme okoloka te okomona te. Bible zoloba lokolo zobika zwa moma zwa ta beneme ya komi bongisa zwa ta ya kobongola motema na yo zwa ta ya kotambola conformément na volonté na nzambe. Yaya Yesu akozonga akuta yo wapi na kati na kindumba na kati na moibi na kati na ekobo na kati na escroquerie na kati na bavanti atoza pasteur atoza apôtre atoza docteur atoza évangéliste atoza prophète bien aimé na yebisio lelo eza mukolo obongola motema na yo. Ange de l'éternel azo camper tout autour ya bazo banga nzambe azo racher bango na danger to comme le temps de la fête bien aimé Yesu kozonga eza slogan te eza makamyo solo eza réel tikana bisayo Adam abotati Adam bien aimé abotati Adam bien aimé abotati. Bible obita muta osumuka c'est là où muta okufa. Oh Adam prophétiquement bien aimé abotati mais physiquement abota. Bible obita muta osumuka bien aimé c'est là où muta okufa. Yaya vie na yo ozo bongisa nini éternité na yo ozo penser nini obongisi peni pour la vie na yo. Adam bien aimé abotati. Adam abotati bien aimé. Adam abotati bien aimé de le Seigneur. Lelo est un moment ozo ba disposition. Lelo est un moment obongola motema na yo. Oyamba Yesu kote na kati na yo, Yesu afanda na kati na yo, Yesu akamba yo. Ndenge zaki na tia nowe, ndenge kozala na koya bwana na moto. Et comme moment ya bien aimé obongola motema, kozela lobité, kozela meto vitalité, kozela lobité bien aimé et comme temps il fallait ozo décision ya ko bongola motema na yo. Et comme temps bien aimé ya yo oyamba Yesu akote na kati ya vie na yo. Atozu mbongo, atozu bandaku, atozu basi, atozu mituka bien aimé il faut obongola motema na yo. Bible zolo ba Paul zolo mukanda Galate alobi ngana zana marque ya agneau mabe moko ekomela ngati. Bible zolo ba il fallait normalement ange aya aboma batu nyonso na kati na mokili atika ta mutu moko te. Bible lobi mobali moko atelemi alobi kende na sena moyi banda kota bilembo batu nyonso bakozana elembo na kati na bango bakufa te babika te bakufa te. Nzoke lembo bazolobela bien aimé et a tout seulement le Saint-Esprit. Mutoza na molimo saint bien aimé akufati mutoza molimo saint bien aimé akoyeba ko toma akoyeba ko zala lever yaya bongola motema na yo yamba Yesu na kati ya vie na yo yamba Yesu na kati ya bomo na yo yamba Yesu na kati ya bomo na yo ezota ya ko bongola motema na yo zota ya ko bongola motema na yo et comme moment bien aimé oyeba ko yamba Yesu na kati ya vie na yo et comme moment bien aimé oyeba ko yamba Yesu na kati ya bomo na yo et comme moment bien aimé olongo na kati ya kindumba olongo na kati ya kindoki olongo na kati ya escroquerie olongo na kati ya bafanti suka bien-aimé naze biso lelo ke Yesu ozonga akuta yo wapi batenge biso mukanda ya 2 Pierre 3 verset 10. 2 Pierre 3 verset 10. 2 Pierre chapitre 3 le verset 10, je lis au nom de Jésus. Amen. Le jour du Seigneur viendra comme un voleur. En ces jours, les cieux passeront avec fracas. Les éléments embrassés se dissoudront. Et la terre avec les œuvres qu'elle renferme sera consumée. Mabele na biloko noso ekoyeba kozala consommer ekoyeba kozala ya ko détruire ekoyeba ko bebisama. Bien aimé,
Bible lobi na mukanda de Pierre o batangeli biso koya mwana na moto akoya lokwa muyibi koya na mwana na moto akoya lokwa muyibi et Bible zoloba likole koleka mabele koleka et biloko nyonso oza na sena mabele et koyeba na koleka atoza na 50 ndako étage soko oza na Yesu te bien-aimé atozo tambola zo denda oza déjà kokufa et so kufa na yo et lo senga pobo moyekota il faut ya Yesu Masia koya na mwana moto akoya lokola moyibi ebani ngongate eyebani mukolote Yesu okozonga bien-aimé zwa décision ya koyamba Seigneur soit décision ya koyamba Yesu Masia zwa décision ya kolonga na kaya Satana litomani bien-aimé ozonyo sa mokilo au Père de vie éternelle Bible ozolo mukolo wana nzambo akovanga na batebele on a ça qui yo nazalaki apôtre nazalaki prophète nazalaki docteur nazalaki yaya Yesu akowanga na batebele bien-aimé dans le Seigneur célibataire a okota lolate yela zebisa yo célibataire a okota lolate akomona bokonzila nzambe te veuve a okota lolate bien-aimé dans le Seigneur moment epesa melio le kolozobika eza moment aux décisions Bible lobi koya mwana na moto ebelemi akoya lokola moyibi yaya moyiba laka jamais koya moyibi bien-aimé alaka kateke ngana kwa koyiba na 12 soki moyiba lakaka batu nyonso na bazo ba disposition ke moyiba kwa na 12 na bungsanda kunanga na kanga fungola na bungsa bana nanga na mi se préparer mais lokola moyiba yaka mutu ayebite aza surpris moyiba sa koti ayibi bien-aimé c'est la même aussi koya mwana na moto ebelemi ni prophète mokabi mukoye sokoso ni apôtre ayib mukoye sokoso ni docteur ayib mukoye sokoso ni évangéliste ni pasteur o ayib mukoye sokoso yaya banda ko bongo la motema na yo Bible bi racheter le temps car nous sommes mauvais bongo la motema na yo somme matam bien-aimé o somme matam comment o somme matam na lolenge ya kotambola na volonté na Nzambe les cris contre les peuples méchants les cris des peuples méchants yaya ko ganga ya libote ya batombuki ezo mata likolo etant ko ganga na bongo ezo mata ezo sala ke nzamba kitana bonzambe na ye asala jugement esinga ke nzamba kitana bonzambe na ye asala jugement to muta sumuka c'est là où muta okufa ya mbele lobi molimo na sezo sumuka ya monde okufa bien aimé lelo nazo bisayo est-ce que vous êtes conscient que yo kotalula pasteur apôtre docteur évangéliste est-ce que archbishop est-ce que lelo ce qui est sur zongi aussi est certain que yo kotalula maman pasteur bien-aimé diacre bien-aimé aux chrétiens est-ce que aux la marque de l'agneau est-ce que yo ce qui lelo yo sur zongi o kotalula est-ce que zo bongisa nil pour l'éternité na yo ozo bongisa nil pour la vie éternelle batenga monsieur Ézéchiel 33 verset 30 Ézéchiel 33 30 Ézéchiel chapitre 33 le verset 32 Je lis au nom de Jésus. Amen. Voici tu es pour eux comme un chanteur agréable, possédant une belle voix, habillé dans la musique. Il écoute tes paroles, mais il ne les monte point en pratique. Amen. Bien aimé, Bible lobby, na mukande Ezekiel, bazo kamaloba na yo, bazo yoka maloba na yo, mais bazo tona kati misalate, bazo yoka yo lokola musicien moko, lokola chanteur moko, wa zana voix moko agréable, wa yemba kamalam, o penda kota penda na kati na musique, o soka zo yemba, bato azo sepela, mais bien aimé, maloba wana, bazo tona kati misalate. Bien aimé, maloba na midi na lelo, ekote na kati ya vie na yo. Yaya, maloba midi na lelo, eza la vie na yo. Ozoka maloba na Nzambe, oyoka kabateaka, l'église okenda kabateaka, mais o change kate, o bon wana kate, na quartier l'église ça, o fanda na yo, olobi biso na bango, tozandenge moko, tikana ebisa yo, biso ba chrétien, na ba païen, tozandenge moko ti. Amen. Biso ba païen, biso ba chrétien, na ba païen, tozandenge moko ti. Bible lobi, il y aura une nouvelle différence. Yaya, moment est pesa milieu bongo la motema na yo yamba yesu na kati ya vie na yo ozoka moloba na Nzambe ozoka bazoti ya yo mais ozoka lokola musicien moko ayembaka bien alobaka malamu mais bien aimé ozotia yango na kati ya misalate na midi na lelo nazobisa mutu moko azwa décision ya koyamba yesu na kati ya vie na ye ozwa décision mama zwa décision ya koyamba yesu papa zwa décision ya koyamba yesu tika kindoki tika misala mabe
tika kozwa na bato ya mike basi oza papa esi okoki 70 ans esi okoki 50 ans mais obimaka na bana ya mike bien aimé oza na mwasi na ndako oza na mobali na ndako mais ozotambola na vie ya kindumba ozotambola na vie ya impureté ozotambola na vie ya lokuta soki olobi makambo so ezaka na makambo mibale ya solo et le reste c'est du mensonge bien aimé ekomi moment wapi oyamba yesu na kati ya vie na yo jésus revient bientôt akuta yo wapi yesu akomi pene ya kozonga bien aimé banda komi bongisa banda komi lengela koya na mwana moto ebelemi e yesu masia akozonga akokuta yo wapi to komi na suka ya émission na biso ezalaki bongo prophète wa nzambi elonga Abraham oyo azokamba communauté monene ya ensemble chrétienne la puissance de la croix oyo eza na mbudi na arrêt à Bras-Congo précisément arrêt à Bras-Congo so comme la terminus otuni Bras-Congo na petit macadam oyo eza na entrée à Bras-Congo avenue Paulus numéro 12 ensemble chrétienne la puissance de la croix eza bon ministère prophétique oyo ezokama epa ya prophète wanzam elonga oyo azaki motei na midina lelo soki ozana besoin ya ko consulter nzambe ya koyoka prophétie ya koyoka bisakoli oye tozoya nazoyamba mardi à partir de 12h à 15h et bongo mercredi eza bongo de la pastorale et samedi et consultation prophétique ezali et entre autres tout semble la lundi qu'il enseignement mardi eza qu'il sa maman na 7h30 à 9h30 16h30 lundi à 19h30 eza bongo qu'il ya enseignement ya église Mobimba mardi na 7h30 à 9h30 eza bongo qu'il ya ba maman et bongo na 10h nazo banda koyamba pour la consultation prophétique nazo yamba batu à 15h juste na sisi koyamba na poko activité monsieur ezate mercredi nazo banda koyamba à partir de 9h nazawana na de pastoral pe prophétie pour la bande ko oyo baza na besoin kokuta nanga et le mola wana jeudi tous en prière Néhémie ezan hébreu Néhémie zoloba ki éternel conforte tozoya na etoko ovandi ozobondela à cause ya vinayo à cause ya libota na yo afin que nzamba telema afin que nzamba accordo grâce chaque jeudi bien aimé tous en prière jeûne prière et bongo vendredi tous en bongo na culte ya enseignement na 16h30 à 19h30 les jeudi bien aimé na 16h30 à 19h30 tous en prière ya famille et ça n'a pas de et ça n'a pas de problème ben incompréhension ba division et ça n'a pas querelle et na culte ya jeudi bien aimé tozoya na papa na bana na libotene so koyoka nzambe et kozala présence nzambe lo lengeni nzambe alingi to tambola ilobi baboti ko kamba bana na bino na kati na nkolo et kozala molo makasi jeudi ozanga te na poko lelo tozana mayangani tozana mabongisi oya na libotana yo et bongo et kozala molo makasi samedi tozana école de ministère yaka koyekola ilobi mon peuple peut faire de connaissances ilobi kozanga koyeba Bible obi mon peuple fait de connaissance bato moki balobi kozanga koyeba ezali we andam yaka na école de ministère et koza penza mala makasi ba formation ezali affirmation ezali disposer ezali enseignement c'est la délivrance enseignement c'est homnétique ba enseignement nyoso ezali wana et koza penza mala makasi dimanche tozana culte dominical ozo banda na 8h30 ezoki nekosila na 11h30 tozaka na première culte ozo banda na 8h30 ezoki nekosila na 11h30 bien aimé sala le mango ya kozana biso na kitsa poko lelo e kozala penza malawa makasi na pesi mote epa ya papa nanga eveka sa diboluse oyo azabongo mokambia ya ensemble chrétienne la puissance azabongo mokambia communauté des ensemblées na Kingasani na pesi mote epa ya papa kazadi oyo na uti na berceau na ye papa oyo botinga na kati na molimo nazana papa nanga oyo nazopesa mote e na pesi mote na libota mobimba ya communauté chrétienne mote et puis na pesi mote et pas ya madame nangai ngunga kuzulu mwasi nanga wazaki lectrice na midina lelo pe na pesi mote na lingoma mobimba ya ACPC bana nyoso na nzambe na pesi bino mote zambe apambola bino zambe amona bino yenebe soki esazongite to kutani jeudi ya semaine prochaine chaque jeudi na 12h juste émission il y a Ephésiens 5:16 et ça kolekana peut vendredi na 17h vendredi 17h et bongo programme il y a troisième jour nango il y a rediffusion na koyeba ko pesa bino et kozala mala makasi namba pesingai programme il y a troisième jour te soki eso azongite beneme to kutani na pesi bande konanga na masina na 43
bande ko nga imbote na pesi pasi na pesi mambo na pesi Rigobert grand sena ba grand frère na mbote pe libota mobimba ya papa Esido mote Zambalola apambola bino otikala malamu bye bye. Les enregistreurs ou ba sali musala Zambalola apambola bino na musala malamu Jansi Konde. On remercie tout le monde au bazar sur place na Katina Régie Zambalola apambola bino ainsi que Banananga ba famille Wanzambi ba Zanandaku Zambalola apambola bino koleka. Merci beaucoup. Merci. Ta grâce m'a trouvé tel que je